Abonnez-vous massivement sur Parole de Vérité TV, votre chaîne. Voilà, merci beaucoup. Euh, totanga nanu na Proverbe chapitre 1 verset 26. Bien aimé, parfois makambo mosusu oyo toolobaka tokendaka mpe na Bible. Yo mutu lelo ozosala mabe yo mutu lelo ozokoba ka toujours na komela masanga yo mutu lelo ozokoba ka toujours na kosala kindumba ekokoma mpe na temps moko bible ezoloba na biso nzambe mpe akopesa mokongo oyo ekozala ke obeleli ye na gauche obeleli ye na droite aomona yo te parfois ezalaka na baprofete to bapaster baye kobondela mpo na mutu nzambe te molimo eyebisi ye tika moto wana azala bongo asouffrir azala na bongo mwana na oloba oyo bokotuna bapaster na bino boke kotuna bango parfois eza bapaster to baprofete mosusu bana mosusu balobaka te makambo mosusu ezokomela biso na vie eza biso moko eza mpe na ntango wana okoma obela nzambe nzambe mpe apesi yo mokongo na yo oloba wana toye na deuxième étape deuxième étape na biso tokolobela likambo oyo kaka nde nayebisaki bino bilatalata toye sikoyo na bilatalata spirituel eli koloba nini parfois lelo oyo bien aime ndeko mwasi ndeko mobali yo moto otutaka tolo olobi te ngai nalinga na nga kaka vie ya mibali ngai fo nazala mibali 10 mibali 20 mibali autant ngai fo nazala na basi autant wi ozonga olobi oke eza lokumu lobi na yo ezala nini lobi na yo ekozala nini ozolona nini parfois lelo makambo mosusu ezosimba te na bavie na biso cause na yango eza nini ya bato oyo tobima na bango ya bato oyo tobima na bango tomiyeba te bien aime lelo ozosouffrir omona pasi obala te obota te ozwa mosala te makambo osala ezosimba te cause na yango eza tata na yo te eza mama na te eza ndeko te bandoki ya quartier te eza yo moko eza yo moko bien aimé otambwisaka vi na yo ndenge nini otambwisaka vi na yo ndenge nini lelo oyo bajeune fille bakoma koloba adage oyo ngai nalingana naka koviva na batata mibimba ngai nalela na kaka bapere ngai nalingana na ngai baujana te ngai nalingana na ngai otonta moko boye te apres kokende na bapere eh, bamisusu balobaka ke bango balinga baujane eh, ngai nalingana mpo nazala ngai na butu na ngai moko boye bien aime yo lelo ozobima na papa wana oyebi sema so papa nazotikela yo papa yo moto ozobima na mwana moke wana oyebi semence nini oyo mwana wana azopesa yo lelo yango bozomona bavi na bino ezobonga te lelo bozomona makambo ozosala ezosimba te cause nango eza biso moko cause nango eza ndenge tozotambwisa vi na biso yo otambwisaka vi na yo kaka kolinga bana mike bana wana mike moto azalaka kutu ndoki ntango azalaka na bebe azalaka na tior na famille na bango bayebi azalaka ndoki ntango akoli bobosaniki azalaka ndoki bato bayebaka makambo ke oyo oh, jean pierre azalaka ndoki famille na ye nde bayebaka ke mwana wana azalaka ndoki ntango azalaka mwana moke ozala mwana mwasi to ya mobali siko mutu abongo yo oke kobima na ye oyebi eloko oyo apose mpo na yo oyebi semence oyo atie mpo na yo yango ozomona na temps oyo bato mosusu bacomplication moko ezoya inattendu na bavie ya bato yaya toluka nzambe nzambe apambolaka nzambe asokolaka nzambe akotisaka mafuta na ye na banzoto na biso na baparti nyonso to nzoto na biso eza yesu kristu de nazareth ndeko na nga soki mateya oyo naoloba na yo soki oyoki nga na pokwa lelo to na ntongo ya lelo oyoki ndenge nga naoloba na yo bien aime tala vie na yo ndenge otambwisa vie na yo kende oluka paster na osolola na ye soki ozala na maa prophetesse luka ye soki ozala na prophète luka ye kende osolola na ye bakobondela mpo na yo bien aime biso ezaka makila na Yesu. Makila na Yesu ekotaka partout na nzoto na biso. Makila na Yesu esimbaka bisika oyo bato ya mokili bakosimba te, me makila na Yesu esimbaka mpe petolaka, elongolaka salite, elongolaka botutu. Parfois obima na papa moko, obima na mama moko, akomisa yo mari de nuit na ye, akomisa yo femme de nuit na ye, sans le savoir. Na butu yo ozobotela ye bana, ozobotela ye, azobotisa yo. Na moi oa na bana te, na moi ozokoka ata kopesa mwasi zemi te, mpo obimaka na mwasi moko akenda na semasi na yo nyonso, obimaka na mobali moko azwa semasi na yo nyonso akenda nango. Bien aimé, naye kokonsole motema motu moko na minute oyo azolanda ngai, mutu oyo abikisaka, mutu oyo azongisaka basemence ya bon état eza Jésus Christ de Nazareth. Eza nsambo apesi nga na makasi, eza nsambo apesi nga na souffle de vie. Yaya yaka toluka Yesu, yaya yaka tobondela, yaya yaka toluka ye. Bien-aimé, aza nzambe atikaka te, aza nzambe apesaka mokongo te. Bien-aimé, parfois ntango ozobondela olobi nzambe na ye, papa yoka mawa, papa yoka mawa, tala nde natambwisaki vi na nga, tala nde natambwisaki vi na nga, tala ndenge vi na nga ezalaki. Aza papa ayokaka, aza papa apesaka solution, aza papa apesaka vie. Bien-aimé, aza papa oyo abikisaka o place bato balobaka okobika te. Ata lelo oyo balobi ndenge oza wana, biloko nyonso to nzoto na yo eza ya kodétruire. Bien-aimé, yebango moto azongisaka biloko ya nzoto eza Yesu Masiya. Yebaka moto azongisaka biloko ebeba na nzoto ya motu eza Jésus Christ de Nazareth. Nzambe apetolaka, nzambe asokolaka, ata babebisa nzoto ya kibomwasi to kimobali, nzambe alola nde moto asokolaka mpe azongisaka a bon état. Kobanga eloko moko te, complication ezokomplike yo, yebango lelo oyo soki opesi vi na yo epa Yesu, complication na ekosila. Alleluya, alleluya. Toluka Nzambe, toluka Nzambe, toluka Nzambe. Nzambe apesaka vie, Nzambe apesaka makasi, Nzambe apesaka bomoi. Bien-aimé, bien-aimé, naza na posala yo ndenge ozolanda nga na minute oyo, yaka toluka Yesu Kristu Masiya. Aza Nzambe apesaka vie, alleluya. Aza Nzambe apesaka bomoi, aza Nzambe apesaka makasi. Ndeko na nga bakosa yo te, ndeko na nga bamema yo bisika mosusu te. Parfois lelo ozomona makambo na yo ezosimba te, bisika oyo onyataka makolo na yo, yaya onyataka wapi, yaya okotaka wapi, otikaka makolo na yo wapi? Me Nzambe alola akenda kobotola makolo bato bazwa, akenda kobotola ndeko moko alokotaka makolo na mema na ndako ya banganga, akenda kobotola makolo bisika oyo bamema makolo na yo na cimetière. Nzambe alola nde akenda kobotola yango. Bien-aimé, na makasi na yo moko okokoka yango te, mais soki opesi vie na yo epai Yesu Masiya, soki opesi vie na yo epai le roi des rois, soki opesi vie na yo epai le seigneur des seigneurs, aza Nzambe oyo apesaka souffle de vie. Alleluya, alleluya. Bien-aimé, kotala makambo ezokomela yo te na minute oyo, kotala bapasi ozomona te, kotala te ke lelo oyo okendaki okɔtaka ndako ya nganga makambo na ebeba, me Yesu Masiya nde apesaka bomoi. Yesu Masiya nde aza Nzambe ayokaka mawa. Yesu Masiya aza Nzambe azongisaka motu na état oyo ezalaki état normal, ata ozalaka na état critique. Nzambe alola asokolaka mpe akangolaka. Alleluya. Nyonso ozomona lelo eza mpona yo moko, me soki otelemi oye koluka Yesu, soki otelemi oye koluka nsambo akela yo, okozwa vie mpe okondima te. Mpe bato babandaki kotonga yo bakobetola maboko, mpe bato babandaki kotiola yo bakobetola yo maboko, mpe okolata courant na lokumu, parce que Nzambe ntango alataka courant na lokumu, bato ya mokili ata balobi esimbaka te. Eza nde Nzambe. Nalingaka bino tellement mingi, nalingaka bino mingi, peuple de Dieu, nalingaka bino bana na Nzambe, nalingaka bino mingi. Tosalela Nzambe, totika vie ya babar, totika vie ya baboite, tokoluka Yesu Masiya. Bien-aimé, luka Nzambe na vie na yo mobimba. Bien-aimé, luka Nzambe na ndako na yo. Bien-aimé, luka Nzambe na libota na yo. Luka Nzambe na bakoko na yo, na bakokololo na yo. Aza Nzambe asalaka. Alleluya. Merci beaucoup na sœur Abiga, merci beaucoup na sœur Abiga. Merci beaucoup sœur Hermine, je te salue. Nzambe aza malamu, aza Nzambe oyo asalaka, aza Nzambe oyo asalaka makambo ya minene. Bien aimé, tosalela Nzambe mpo na lelo tosuki awa, mais l'autre nakoyela bino lisusu prochainement, nakoyela bino lisusu, tokosola makambo oyo etali dime. Bien aimé, parfois soki makambo na biso ezosimba te mpo tozoliaka moko na nzomi, parfois makambo na biso soki ezosimbaka mpe te, ozosala makambo ozozongaka nsima, ezokenda liboso te mpo oyo tozolia eza ya biso te. Nalingi bino mingi yaya. Yo moto ozolanda ngai na miniti oyo, nazoyokaka motema pasi soki natali bandeko na nga baza toujours na mokili. Nga mona azala na mokili wana efutanga te, nga mona azala na vie ya loyenge efutanga te, nga mona azala na vie ya bambiance efutanga te, nga mona azala na vie ya ata nayebi te. Soki na bando obetela bino histoire na nga lelo, nayebi te. Me ntango nayeya, natia makolo na nga na se ekulusu ya Yesu Masiya, Jésus Christ de Nazareth, Nzambe aliesa nga, Nzambe alatisa nga, Nzambe apesa nga kimia bisika oyo bato mosusu baozwa kimia te, nga naozwa kimia. Nazala na vie ya loyenge, nazwa kimia te, nazala na vie baambiance, nazwa yango te. Me ntango nalukaka Yesu, me ntango nazalaka na se na ekulusu, nazwaka kimia, namelaka mai ya pio, naliaka eloko nyonso motema na ngai ezalaka na posa nalia, mpo na ndimela Yesu Masiya comme Jésus Christ de Nazareth, comme mosungi mpe mobateli na nga. Ye nde de roi na nga, ye nde force na nga, ye nde nyonso avi na nga. Bien aimé, bato baseka o lelo, lobi baoseka o te. Bato baloba, baoloba lelo, lobi baoloba o te. Ngai oyo nafandi, oyebi combien de personnes baloba, oyo batiola, oyo bapesa bakombo? Ntango na yo nyonso to abenga, loza wapi te na na église e, yo na église, yo na église, baloba na nga bongo. Bien aimé, ata moto alobi na yo bongo, ma elobi wana église wana efuta o. Nalingi bino mingi, merci beaucoup vraiment na ba bapapa oyo bazotika ngai te, bamama oyo bazotika ngai te, bapasteur oyo mpe bazotika ngai te, oyo vraiment bazosoutenir nga vraiment, oyo bazoteya nga, bazolakisa nga ndenge nini bamataka étage par étage, ndenge nini bamataka. Merci beaucoup na prophète Gédéon Ngandu et merci beaucoup na pasteur Acacia et pourquoi pas aussi apôtre Doudou Timba et merci beaucoup na pasteur Bienvenu Adandu et merci beaucoup na pasteur Jean Bouyi et merci beaucoup vraiment na bino nyonso tout oyo bolingaka nga vraiment, oyo bozosoutenir nga mwana mosala oyo. Et pourquoi pas aussi protocole Ashley Ligodi, Abigail Ligodi, Jenny Ligodi, Kuku Ligodi et famille Ligodi mobimba. Et nabosani te na Angola namoni Myriam Apova et pourquoi pas aussi na bino nyonso tout oyo bolingaka biso. Nabosani te, napesi Pierrette Mbote, Iget Kabangu et pourquoi pas aussi vraiment na Riti Kawata, Dodi Kawata, Lidi Kawata, Nicole Kawata, Lidi Kawata, Pati Kawata, famille Kawata mobimba, je vous salue. Et famille Ligoti, boza ebele, so na bando tanga bakobola bino ti sikoyo na kokatana. Nalingi bino mingi, tosalela Nzambe na biloko na biso, tosalela Nzambe na bafamille na biso, ekozala kitoko mingi. Bye, à la prochaine.